Tembesili chaîne moko kaka ekaki masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te fait partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okope sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonner na chaîne. Tu dis qu'elle comprend le thé? Oui. Mais n'a jamais vu le Totolia. Ah bah question mon coup. Non, je suis pas en train de badiner. Comment ça? Comment est-ce qu'il me l'a qu'on a mis dans cette maison? C'est ta femme, non? Donc c'est toi qui as préparé? Ouais. Ange. Non, ça va jeter, hein? Et... le nom de l'âme dit? Non, la balanda qui bosse. On dit que le monsieur qui a bloqué tout l'andako. C'est moi qui a préparé. Chérie, félicitations. Tu prépares. Mais pour cette fois-ci, c'était fantastique. Ah bon? Biloko Kitoko Boy. Ah bon? Mais Maïeboua nous soliat. Mais Nalia Maïeboua, je sais pas. En tout cas, je suis encore content du fait que j'étais épousé. Ah bon? Mais ce que je l'en baka Boy. Wayambo! Ah bah. Mais il y a c'est la botte. Félicitations. Maïeboana. C'est formidable. Papa, en tout cas, a Aliaba Maïeboana. Il y a de l'ambi? Mais pour dire que Ningue de jeu c'était la bloco. Maman la cabelo cuisine. Mais merci. Cuisine avec comme il y a eu. Merci. Dans des cas où l'ambi qui toko papa c'est peli. Donc c'est-à-dire dans un sous inquiétude. Cuisine les a ayoté. Cuisine ayoté. Et que comme il y a eu Olambi deux différents menus et qui sont d'accord là c'est là si on a besoin on peut sur information que 4 jours nous sommes bloqués là ouais bon là pour nous on dit que jour on a la tienne mazamba c'est vrai ngai attends on l'a mis pour nous Mosaka d'accord pas moi c'est la besoin non ngai non, je sais. Ah non, tu permets? Il y a un moment où il y a une cabelle cuisine pour dire que attends la je suis très à l'aise, je sais que nous avons le quoi cuisine il y a eu. Merci tata. Ouais, on a cadeau hein. L'homme c'est là il a pièce. On a quelque chose à payer. Papa pas payer ce cadeau. OK. Nous va faire la sepeli boy, on a coupé et l'homme ndeko zalika mukafu kafu. Betaka kafu. Eh, c'est que la malimbika Osaka. L'homme Osaka. Ya yo lixiba Mosaka ya sombo mama ya sombo yo lia non mais ce qu'on a Mosaka ya sombo mama zila sombo o se la ngaka ni na pe sombo ngo yo moke Mokechu Wayambo belle Betty. En tout cas, il est très gentil. Non mais quand il prépare comme ça et puis à s'habituer même dans bana tu vois qui est ambiance moko correcte. OK, c'est bon. Hey. Le bilan bien téléphone et sono ya matuza qui va prendre. Na ina kuksi moko masanga na psa la Paris wana. Fiston Basindi. Fiston Basindi. Mais Fiston Basindi. Ah. Eh. Na yebi za camarade ya camarade na ramo Nicole yeli à Turquie. Tina boutique ba blog ni mo la famille na. Pas vraiment là-bas.
Ando bien encore ya mbatemte mais c'est pas chérie. Mon les aboyé. Ko vraiment nana mon téléphone futanda ku. Nana ni ma 2 mois ya ndako courant kuna mai. Mote loye ko rezapi. Et puis qui n'a futanda ku 100 $200 na courant na mai déjà na za ba 250 240 oui. Mais le comme qui. Oui ba qui na cousine na mon boy. Agana Lyon. Pamela Nzala Baka. Ah. Namboka maman Eli Makesi. Ah voilà. Il va maman Eli Makesi. Eh, on a maman de maman na sola bien. Maman azara na kin, maman sociale azara. Et babin a qui femme seule à côté de homme seul. Yeah, azam mystique, mastic, plastique, élastique. Ah bon? Mais ça mystique. Tout le bon déjà couteau, déjà na betele masolo na déjà. Si ba ngos finga bon banda ko bilini na noze la code panique. Surtout pour mes amis, so numéro ni na sim na. Tout ça, c'est tout ça. Tu bien attends chérie no kotika yo, c'est sim blanche, je suis sim tout na téléphone na yé abengi. Na beto téléphone na bonga ki maman Irène Bazolade. En Allemagne. Ah, maman Irène Bazolade. Maman nazaka bien moko. Pourtant ando benganga téléphone les kate en ses soucis qui mettant na zui kasi na ti. Eh, non appelle maman Irène Bazolade. Mais où bien maman Irène Bazolade peut-être atini mbongo plutôt ça simple. Bon c'est bon. Yati na mbongo mkemke te bon kwa simiza ngo kambo mamke ko to simi ko ngo feleti. Boka poto ça simple faut benga maman Irène Bazolade na Allemagne. Ko feli na ndini za kambo. Ah, j'ai trop discret. Ngalobi to kina tongo papa to kambo tala mama lo pango yebi ete. No kutana ete. Yebizo na mbana ngaza boss. Chérie. Na yebi lu to zambongo, lu to zambongo. Ngaza boss. To ça là moi. Eza mama miki. Yebi na sala kili no. Lambe kilo nyama zamba na mosaka. Nyama zamba. Na boki ma piment mon bus na kati. Voilà, on mini quelconque. Nkema. Yebi nkema. La mikema. Na mikema na mosaka na boki ma piment njo na kati. Mais quel moment eza gojila? Ah, eza ka quelconque. Na gojila. Oh. Yo. Kema eza likaku. Ah, non, tenez. Likaku. Oui. Na ba monga benga likaku nkema. Memo na ba mama a finga mona telo ngilo kola nkema. Sapi wanu lianka makema. Ojekisi mwa pima. Zombie. Na bukula pima nzungu ya veka no lingana sapi. Oui, ce qui code ya tozio pour na ifoshe. Ezambo ngibele hein. Ezambo ngibele. Et vous avez $500. Eh. Parce que yo sou na mbongo na eza 500. Ngam bano no 50. Kata 50 yo. Ah bon? Yo zombie. Nzambe azosala ba miracle na ye. Omoni yo ngafuna balo. Yo alingana ka yo, moni yo ndo zabwe. Taka mobalo batinde 500, mapinga kaitsa 50. Kata 50. Ngana 50. Babu na king baza souté chez. Alandaga mobali na yena musala o. Wela yena nani alandaka mobali na yena musala. Bananga na bota mwana na nuteo. Indika pe azomata nzete. Azoka engundele azomata. Azo. Yeah. Bota mamonga lo kelengyo. Bakula kanga ekwate ongo gwemba gwenzale lisala. Tuzaka makamula tango wana yi yo bwa buketi yo nani yo na okobwa pe bonu ye okobwa pe bonu ye engundela ayaya ngobo sekala ngombe ye mwana pako no sekala ngombe ah yebikana tika kuna kungozo simba kuna pam matika bana na kile maketi mama boni teoto la moto ko tu mama ko mafunga nzungu nafunga nzungu ngana besio ngana lobi fongola. Ah boni mama mina keba engaka mingi mwana na ko mawa oyi moke oyi kwa mi fa barete e o laisser ko ngana fana zero so manevre no sala ka wana nga mwa musana ngayo nga na de mpusu no na la beta tona mama no si yabi no masima boni biso yo ka oyi zeni fite yo lite fite wana makasa toto te oza mwana musala mama keba ta mira ah milene mama boketu milene
Yo ko manquer un respect peut-être trop hein. O ko manquer un respect trop hein. Keba. Maman siko ngana oliete po yoso ba manevre no abanda te wala mukaki ero ko pangsa congélateur yango ero so ba misala so bina kabina no ngana fa na bila te bon ah bon mama ah puta na mama oh ngana yo makasa ndoto te na ndako mutafuta ngayo tata no mutabisa mbonga pesi mama no apesi ngai na kubana tata no mama no bon siko papa ne kende musende sama wapoko ya ye ni so poye mo pesi mboye mo ko ndako te boyete na kolambela ye na bandi na ye apre bino asima boni boyo mono boni ma tsela boma ile te sika na civilisation biso to kokola na no mama na ko uzonga mama musata yo ko sala nyoso yango ndenge bo pedaka mama yo zo mama musala ki zo mama musala luka musala awa yo kati mwana mboka ko sama kambo mwana na mboka penza biso kuna lisala atike espace boy tala sibilo moko to ba blé nyiso biloko te loko te mama biloko te abi identité mutu te biska mutu uti te loko te ki matie afusinga ngai te mama yo kolongwa awa yo mama te so longwa te singa zamwa mkonda ko te sika ngai sina nganja na cuisine yo iba kuna kolamba yo nga kolamba mama na lamba yo kolamba ngo nasa bino boni kwisi to mosone po bino obe foromole nga munganza makaku mbembe biso benga okweu biso kuna lisato benga mbembe kweu omoni bino bobeka mbembe te kweu o bino bobeka ngando lokese boyebi te ka ko lobaka boili kampo so pepe boni ah non papa biloka modelo mama no alambango mama no ebolamba te kibe mazio na sala boye tomate o soki onza o biso pena ozu nyama pena ya zambo joka mungu alitungu tomate makemba yango na kanzala ebongo na lamba ndako liboso milele songo no liende ni nango mama ko kechu kuna kangi cuisine so biloko te na lia te irota yo moko penza azo ba ngana tia papa ko ya ti papa liboso papa lie mama lia panga biso te olie na si mais c'est dans sens boluka solution mo musana bino boluka solution na régime bebe na bi même poli maman ba ke on mila za kempoli mila za kempola manga mikolo na on manki mama ko kechu wana moni mama point azo komisa bo kechu azo komisa trop si et puis tetina ndako donc biso ba to lia photos de la parents biso ba lia abi ba futa ke mongo za papa pesa mongo pesi mama futi donc biso to ze loko te ndako photos ya to lia na sima wana imta bimisi biso yimta la bibo ba terrain na cuisine kuna cuisine bona zo fi ona lia moi makambo na sokola maboko na makambo na ba na kota ngo suste na okipe su bo kechu te mais vu que yazo continuer parce que maman doit passer mutu makasi ngana obeta yi non, bête non mais mangambo et puis papa il va tourner parce que ça c'était biso ba to les photos de la parole parce que ça bazonga minute biso photos de bomba bazonga minute photo là asa kuna cuisine kuna bona kota kuna kangi no abilo bokechu asa cuisine yo ka yo bokechu kutilika kuna tiye yo kuna benga bokechu mama kechu boni on a chance. Mon azar d'attaque après, c'est un bima. Amélie Makesi, quoi en a Lyon. Ayaki donc, nous avons collé comme ça, nous avons vendu. On a vendu les pas stress. Il y a un dac. Mais les bandes non stress. Oui, biso. Wa café à pepa kenda. Itika na keno. Iti. Amatika. Menga million na zabwe. Ba stress mon nano. Ebi kina futinda kote. Ça c'est ni ndonga makasi. Teviti kila ka mutu adef sanga $100, mais c'est intérêt belité. Moi soit payé $100, intérêt ka $10. Na to di jour. Yo luka mutu adef $60. Mignon. Kasi na dans c'est $110 té. On a mutu mo boti na mboka minté. Biko shegi donc comme a voyagé qui a kende moi Braza, azumba Stéphanie mo wala bien ngoti na moi 500,000. On a un comme na défa. Mais qu'il est là ba fi ba dépendance na ba tuté. Ba comment luka misala. O luka mo msana otebi que ça si fait du moko ça ilo. Na comme ça. Dit ngo bela na kopa boulot. Oui. Là la kopa boulot. Et on
musala. Obi Ange, non lukela yo. Obi Ange. Ange na Obi Ange. Comme ça. Ange ndezana na ndako neta kana kwa Ange ndeza lix maman so l'aise. Ange na moi msala moi azua kuna bébé moi msala moi poli. Ai beta ko sam sa te me Ange pese mbongo ebele na fin du mois no yebiso so idete bébé. Ce qu'on a dit que boyo akamana nga usala no msala makasi kandi na tumbula koza maso bala yaya. Kopa mwana na yeli yo. Poda to sola que na papa na isi papa ki mo msala na esimba ti. Ngana na kamana nga ibosa msala poko na ena onda ka yana biso. Oza no pena ndeti mo msala te me ya kandi to ede no ya po ya jape ya not. Ya kandi to ede no yeme na fe di mo ozo mbono ya sia. Na peso za la lelo bengo ya beto poto. Lobi ku nesimbe zonte ya. Obi ke wana pena ya sia ya yo moko ya fin du mois. Kubuka na te. Pe eba na sute o lumba pana ndako propre ba baby ko sala na ville na bureau. Ero kuma kuno changer blambo semsa na suko zongi ni tenyo ye ba pe kana comment ça. Reti. Oto mankinga. Dolongo makone pa na bino. Oye. To tu ba musala no kasa musaso ya bureau. Pona bureau na mona mo honorable moko yana. Nga mignon. Mbonga bureau no. Emetre no nati mosa muleti na kati. Bamona aba bing na sukwe basani. Riti pe na ko kanisa kinga na za mona musada obulinga mo muso pisa pe lamba na niki. Na fo ba be mignonne. Zo mko eza table ko so mafufu. Tu es malade. Nango ye ba bébé. Nga. Ko na nga ba lo ngira te. Ni mabino kaya. Ona ndako na ngono kitsango ibo ko kitisanga. Ona ndeni ma camarade nanga ya. Yo ba ko seza ndako ya nao. Obite mwa musa kende ya na osala mefutanga. Ezala nango. Ibinga Ange. Do ménager yo monde moninga. Ba non na passe. Boyko. Nakoko tina nga volonté na kendo sele to kopena pesa pesa ngambo mena tel kana ninge Ange pesa ti. Yo na centro ko pesa ni. Icho bangi mipende na ngate. Isani. Yo mbonga bureau, na mbonga ki mwa msa na mbonga banque ke sena couleur. Je suis à la caméra, je suis merci. Oh bébé. Oh les langues bon futanda ko zete comme ta defiso sa yo ka so bando salo ngole la kimbo futanda ga yate nazela niko shega tinda nazela se uta puis na comme ta defiso son s'intérêt non ulingo zo lexi mamu ko futi ba yero e ba kimbo makiboy nga mignon bonne moni mama samula yi wana mettre na tana za bonne Ange nango yeba eza to za bien kama na ninga to be parler te po ça va aider moi bien to be bana te wa mutanga do soigner soigner la soit aider wanté Tiko zono na ninga mabete yo kamana ngana kaseka na peso mo passe mo bo salo bien le tu bengi ngana kaso to ilanga kopa malunga qui honorable mo ba luka mo samulai qui ministre mo luka fimo boya no lambela ye quand il s'agit de mbongo na buka na ati nga paso ezaki kopa na yo sko mto yeli ngopa ya no ngana sana nga na mabana ndo na so bien teni le comme t'as bureau bébé est un peu simple il peut pas ça là parce qu'on a yé ya je m'abengo rit il a mignonne mai que non mon kana mingo tena zalade afuna oyo tala nga ya to bima to keso ape on to luka mutu ameza soma moko banda ko basika so bitama somo pour les ans ensemble so ebinde posa ngo ile kanga ka la voiture au chocolat. Bonsoir. Bonsoir. Hein? Il y a eu un bimel un jour, on n'est pas qui n'a pas ce que l'on m'a dit encore. As-tu contact quoi? Comme des ans, on a invité sur le quai. On peut s'en contact quoi? On doit demander un soutien. Tu sais pas le matin, c'est pas le besoin que c'est là, le quoi vous avez mis en nettoyant en côté. Bobi ma en côté. Correct? Moi, mandat ton maman. Zambi danga papa eh. Non, il m'a coûté dans le dos. Ah tiens là. Donc t'as donc pour ça là va monter là qui m'a dit ça tout côté ça. Mais bon papa na bachira ina na mai. Maman. Là on va cuisiner mon sang on a qui prend au soutien. J'en profite de l'occasion on te solo. En tout cas maman tozo na biso bana misala. Maman bokechu aza mwana musala liboso te tozani na ndako. Et puis parmi bana misala nyonso tozo na ndako oyo moko te alongwa cause na nga to cause ya hero. Balongwa ko soit moyibi ou soit azosala musala bien te ndo longoli yake.
Mais comportement ya maman, ce qui maman boké tu maman, ça n'est de trop. Tout le monde a ba uta rambo ko ba na ba comportement ya bien. Mais ya maman boké tu maman. So na biso banda tongo na liete, na bité son dimanga hein. Quoi? Ah. Et puis il y a un peu sur le rapport balébélé. L'autre fois, papa Junior qui sait si papa ou ballon sur benga qui parce que nous on a sonné bon téléphone. Na PC qui bon rapport et maman au ketchup. Bah ébissio mais yo au côté la cahier trop, aux autres ça cahier toujours raison. Maman risque perdre un ndako non que le quoi moi musala yo hein. OK. Et non qui n'a pas coco. Non qui pas coco, qui fa n'a pas coco. Parce que normalement c'est comme si il y a un quoi pénalisé biso biso doit vivre sous bien té nazo les sous bien té nyo so photo ça ka yim nazo e batté maman trouver solution na moi musa na oyo jamais en aucun jour biso de faire rapport ya maman et puis ma ramuser ça mana misu na yo mo pesa qui toujours raison azaka ndeko na yo hein parce qu'ils sont normal maman yo ba ka de pesi yo rapport il revient combien de fois papa balonzo bengi aloba na oza conscient na mona loba na jinda papa Junior kisasi benga ki mozo lobelo te papa Junior kisasi ba benginga je sais ndako eza yanga bango ba ko benga nga ba yebisira likambo po yo lobi yango mais ndako eza yanga bino bo pesa ba rapport papa wa balonzo parce que ça ba intérêt na bino personnel nini ko ezo prouver nga ke maman na mto sa mabe ezaka kana yebi bino se bolingi motuté de le repas bo sepela na été le quoi bolinga ekaka te ni ata saleli bino ya malamu ndeni pour vous ezaka mabe boy bango bino bobotami awa bokoli awa mama wana uti mboka jamais comportement na bino ekotika la ko tutana mais changer mon na droit ya ko sala effort ya ko quand on sait la sala bien non to so obligé ka yo fa ni awa quand on sait la sala bien oh asa msa kitoko lamba bien asa mamnyo so bien ce qui erreur ezali bolobi na ko reprocher ngana ese bino ezabino ndete boko ki ko reprocher kaye bozo répondre yende na ki azo privé biso ba droit na biso maman tous obligés quand ils vont naïté pas mais c'est basé bébé ou comme ça ça la fait misère bien ou bien ensuite tantine rite tu vas faire tantine rite en anda non naïbi so toi tu peux pas préparer yebo la tantine rite azali quoi ya de faire na ça les fortes point ni carrette et alors toi aux am moi si yebi on te que déjà que soit tantine rite sabino tantine rite nabino amata direction force qui tata mataka pela zongate er vanda rite nga liberté akova dépend ngate akokate hein Rita matakapela tazonga te ba DJ babwa kaka ete rite waniko nzela mai aya kuvanda mama yebele nka kote mama musana kote nanga saki nanga kuna tana cuisine so mama na chela nanga papa na mai kende ko tala ngam na tinzi yo benela nga ekasi mama kechu mama waya boye mama kaza bonsoir. Maman mnyoso na sali on penza. Maman na mbisi na tie crevette. Ngana tito lamba. Ola bien. Kasi maman na sali po yo ka kolemba mama. Ngana lobaki lamba. Mama na tie. Est-ce que na lobaki lamba na lobaki utilanga kaka mayebo na mai na mbisi na mai ngamu no yo lamba. Mama nde na sali yango ata yo moko kosa bongo te mama. Mama ko lamba bloka papa tinga muku no bondo kolamba ngo. Mama yo ka spécialité na ngai ekobima kitoko yo lobika yo lamba ki menzoka na ngai na yo na kati. To ebike ngande na sali. Chamba mna sali ilanga. Mama zila mama ndongo ko sepela. Oh baba kafwa mameka kanga. Yo zang sabana nga kimia e balier. Te mama. Balier. Mama bana ba ben poli balier bien. Na pesi bako bloko de. Balier tende. Mama tika. Ozo benga na bango na mai ba so tina ko ja de fo. Yo mama tika. Mama Clarine na ebisi oko malaba tika. Ngana yoka ki angoti. Clarine tiko ebisanga boye. Je te jure tala malaba. Ngana yoka ki ango epa Nancy Kaungu. Nancy Kaungu mtabenga kinga apo a informer nganga kuna esinga bi mama. Est-ce que tu es sûr? Est-ce que soki te benga ka ata papa do Kaungu okoyoka?
ntango na sika ngo ayebisi nga ndenge na bite na confirmer bongo te il faut na benga papa edo to na benga papa edo ka ngo yenda ye koyebisa nga vérité ke ba conteneur wana ezalaki na ba aventure te aza te boni okuna kasi Clarine Malaba yo pe biloko na ngai basala bongo te mwana mama yo so laki camarade na bosala nde tozali na classe yo so ko laki ngai oyebisa nga na zeli boye oya kotindela na bilo moko na satanda ite yo mozo ya ovanda epalanga tu es la bienvenue Clara de moi ndaku na haute yaka na mona mama na mona okala yaka mwana mama chambre ba visiteur eza nango wana l'aise eza climatisé c'est bon kasi nga na obenga yo soki kaka semeki no akomi nga na sali yo signe mpo tosololango bien ok bisous peselanga bana nanga mbote ok d'accord Mama Kechu. Wayambo. Mama. Da yo so ba bengi mama Kechu e yo kana kate so ba bengi wayambo ndo ndimi. Wayambo ya kombo moko na epite mama la susu. Bako benga la susu. Wayambo. Mama obeti ikuto kitako fort. Vous a complexé Ngai? Nazo na musala apunani. Ala ndako na lamba na sokoli bilamba na sokoli ndako na tie ordre soki moto yo tikaki kombo ayete akota te olobi olamba biloko na olamba pona banani mama si pona yo na papa te yo lei malamu papa pe lokwa tikaka mbonga lei na simande bana na loba bongo te solo donc yo soki nga na ke magasin papa ke musala yo tika le comme si ndako na Équateur te mama boite nana bana rien que mi balé irona Mylène on a manga bien fongola penza matoi na yo malamu oyoka onga na oloba na olilo mon mari travaille pour mes enfants ok et moi également donc mbongo pona bana na biso wana bazala à l'aise balia bien je préfère mi bana na nga balia nga na liate maman écoute-moi bien je préfère minga na liate bana na ngai balia batonda bana na nga bakongi ko se plaindre bazotonda te biloko nyonso oyo lambaka na ndako ekenda wapi mpona mona mpe biloko ya malonga oyo otiaka na sani te ya mobali na nga namona mpe biloko ya malonga otikela yanga ntango omona nazonga mona nga nazwa biloko wana naliaka yango donc ngai nde naza boye nazotika programme je sors le matin natiki biloko kolia natika soso mibale natiki légumes natiki et tout lamba loso lamba fufu tokisa makemba mais ebele biloko wana tozaka ka soki 3 ou ceux na tchena yo moko soki 5 personnes ndako comment bana ba otonda te expliquer ngana yebisa nga phénomène ne sa bana ba otonda te yango mama likama ope nganya na expliquer mama bana kuba kolia mabe omoni ndengo ko bokola bana mama bana mna kisasa bana mabe mais bana bali on dirait bato monga lingo la mobesu mama bana tenya ba camarade bomba ko ya batatu yaze bako mena ba milinga mama moiza bako ngai mina ndako mama nako boya mama ngana ye moto moko civilisé nalobi bana nga baliaka bien te mama yoka nalobi bana nga baliaka bien iro mama iro ye wana penza makambo iro ye nde mutanga batamila bato bako iro na sate biloko mabe ngala nango ya makasi mama yo moni basa tatouage bako ya ngala biasa so mama anzaza kanga mnoko na yo wana tina kingo noni oyo tatouage te mboma libotu biso kuna le portere soko li mobile na mingi te mama olingi mobile na mingi nde ya kosa kama na koma kombo na ye mpeto boya nati iro à mon absence ndako ekomi jungle maboma moto mama c'est ndako ekomi jungle c'est que Tarzan azali en découpe mala kaki ngama ndomba te mama c'est simple maman to benga ngataza yo mona zamba
Yo moyo ngazamba. Ngaze dike ngaze suffisant ngaze mambenga mama. Zablo no bima. Na moni na yo to ke mingi te to ke bien te. Parce que osana ke politesse nanu. Nga fana ngoma osala discussion mwana ngala misanga. N'importe quoi. Na ebisio. Na mon côté lo ba jour bientôt on virer yo. Hiro. T'as pas les droits, c'est moi qui t'ai appelé ici. Na ko meliso li kof na miso mama langa. Na lo ba yo. Maman non, c'est de trop. Yo ngo distraire. Non maman, c'est depuis quand? Calme-nous. Depuis quand ngana zate yo su ba camarade na yo otondisi na katandaku bozomela ba cigarette na katandaku. Depuis quand? C'est pas grave papa. Mon ba rapport ba personne absence na biso. Ngape déjà na pesa rapport na ngai. Na misa déjà papa tili système de Genève na c'est que maman awa akomane pour ceux qui boké tu ceux qui na misa comme on est là. Il fallait yeb sa papa tili hein que maman ça sou d'accord tenanga parce que na snat destin zoto. Combien fama na c'est que na mona ko ba sengle yanda côté. Depuis quand? Comme on a eu songi mbasuka nanda kuna biso na droit sortir la sengete na droit vendre la takilote na boy pour la tatouage au monter les melanga maman banda samsa na keba misu nange comme il kolo no boy maman oyo kangai maman mukona yoka oli susu keba na ngaba lié bien te mukona yoka oli susu na tala opona talisa o na mukanza motema na ngapona yo maman mukona yoka suma kelele ba discussion inutile yo na bana nga mukolo wana olanda bilo no na bala bungela nga merci maman bungela ngai na lobi bunga maman abelongwa bi comme non côté non alobi bi comment longwa. Toi, tu fais la honte de cette famille, hein, tu sais. Tu fais la honte de ton père, tu fais la honte de moi-même. Pourquoi? Tout ça parce que je vais répliquer dans notre maison. Pourquoi? Mais tout ça, tout maman, ça c'est quoi ça? C'est que comment on camarade nous comment mais la cigarette ça. Yo comment on filme? Tu allais trouver ça normal sur tu allais trouver ça normal sur notre hypothèse on a tatouage on gang là on normal. Vu que je suis avec toi ici en Afrique, nous on grave parce que c'est tatouage. Oh. Yo mon fumer cigarette. Je filme pas. Réponds-moi. Moi je filme pas. Et bah toi bah y'a ba mili cigarette to maman et on est rapport à pécio est-ce que yo moni bango. Les rapport yo moni bango te maman. Yo on a ceux qui boké tu as ibso likam côté les boké tu as ici likam. Moi je vais dans la coucher na mili minu na ya. O merci mi te pas ninga no taza maman. Ngapena mninga na za mona mkolo ndako na mona patron. Non. Ko discuter nga. Non répondre moi. Hein? On répondre nga. Hein? De plus en plus que là ko lam kana moni qui impolitesse na mulai et comme ko sayo airo. Na ebisi. Donc maman, tout ça on a droit na biso te na ndako donc to répondre. On a droit na bino ko répondre ngai te. Ndoko za musana ezo yokanga. Na lobi na yo. Comporte-toi bien. Tu es un homme de la famille. Un garçon liboso famille oyo. Ce que tu linga o détruit vie na yo, sache-le que même vie à Mylène ils a détruit. Rends-toi responsable. Que ça a échange de paroles là maman wanati. Parce que si tu as bien, chaque fois que ça a une discussion, maman, on n'a jamais pas. Azabato ba uta ba village. Azabato ba uta na village. Tu pries même pas comme tu es là. Tika ba discussion on a parce que à chaque fois, mukona longolé musala pona yo, tu auras des problèmes sérieux avec elle. Garde bande na yo. Respecte-toi, protège-toi, protège ta sœur. Dégagez un musulman. Nous sommes en train de faire des choses qui sont pourquoi nous avons droit à répondre. Hein? Nous avons un mandat pour notre repos. Nous avons un mandat pour notre s'il te plaît. Prends-moi congé. Non, pantalon comme ça. Ah ouais. Babidou, babidou, comment on m'a fou, mon comboyé. Babidou, comment on m'a toyi. N'a évité ce que vous avez bota. Hein? T'as changé complètement, Hiro. Ouais, Ambo. Ouais, Ambo. Maman. Tu as bien comme on monte pour aller. On a les belli. Belli. Bolos. Nyoso, maman. La tiens, mon sac à l'aise, maman. Fufa papa na mama lamba tena ka mkie tena loso mkie tena pongo mkie na lobini
Oui, l'osso, na pondo. Na muki. Et c'est que ton sol na ça été. Oui, c'est bien na tena foule. Et où mets pour nani? Kasi maman saisonnement. C'est côte à pédale. Bon, biso tina mokuwa et côte pédale bo tango leo ki bien. Ah, tu kana ba blo no kumisa no leksa ba mundo. Maman, kana na mumba. Leo tata lingala loso muke, oche mumba pondo muke. Nalobi muke ko che mati. Muke nalobi ni. Maman muke. Tu as bébé, baloso bébé, te fufa papa na mona lamba on. Parce qu'on a la même pesa ir pour la iro. Voilà ba iro ba lia la ba on. Il n'a pas regardé fouté. J'espère on l'a mis fait belete. Na ça ma kemba, il y a il Mon maman l'a mis foufou. Kasi maman foufou na sali na sa ebe los. On l'a mis fouké. Et belé. Merci maman. Awa yambo pondongo kana loso ndoke libela. Mama yango. Moto. Ebelo na sedaki. Mai. Oui, Zik yo baka zik. Soko ya kaka na plateau te. Te na plateau. Ondo so lambe onde na lubela ngi. Elembi mosake na kata wa mama. Nekati. Njombo nde moni likamo. OK. Loboko. Ikwate mambenga mama. Pesa na lomba onde. Ah, mama tikate wala seke na rai. Seke te mama. Oui, va tu ko tsomo saka. Ngana kulamba. Yo lei na yo tata lei. Seke na bombi te mama. Papa ya pondo. Na ebe ka go lamba ngo pona batu nyonso ndako me papa ya. Papa Alia, pesa kitoko. Kako mama. Obi mseka viande. Viande. Tatumba. Kaka sa bonne maman. Iboke? Saisonnons bien. Oche mutar. Mutade na mate mama. Oche mutade. Te mama mutade te. Oche mungwa. Moi ai ba produit papa ya mungwa mingi te. Muke. Mungwa muke. Ai mutade te mama. Ngalo baninde. Ai na mskali. Na kula dizote mama. Yo mungwa hivi kio kula nduza kamwa. Senyante. Eh longwa. Madame. Madame Apoto. Si kabili madame Apoto utaka manitaka. Ondo na mia bien, il va bien. Ilo. Mama pe. Na mia tagi na pondo. Atize ni mama. Te mama yoma. Mama te. Continue que nous ça vient. Na nous vient. Tatumba, ça liboke. Dimisa na mama na somo sama. Mon papa il y a un tumba. Tatumba te mama. Mama na tumba mama. Ko singa mna saka. Papa mo bali no poeba baguna. Te takaza guna te mama. Ngami bali na mwindo. Yana bibi misa mama na inde dans ça. Oui maman. Bon appétit. Merci. Merci maman. La prévenue qui est déjà héros à qui nous sera le père Mayo. C'est qui déjà ça. Respiration. Ça va pas. Ne parle pas de respiration, chérie. Au Banisanga. Au Cameroun, solo, pas solo. Solo venu. Eh, ça devient sérieux. Oui, c'était.
Odorat pesate. Tu as des fièvres, ça, je sens des fortes fièvres. Toi, viens rapidement, chérie. Ta mère n'a pas bien dormi cette nuit et je trouve que c'est ça grave. Écoute, tu prends après son sac plutôt qu'il n'a peut-être cassé quoi. Depuis quand? C'est depuis hier la nuit. J'ai pensé qu'il y a un bidon. Mais nous, t'as qui vient toute la journée. Maman, ça gagne nous. Hiro, depuis que je l'ai envoyé. Fais vite, chérie. Chérie, j'ai mal. Bon, ok, je suis Attends. Bon, ok, je suis maman, comment que c'est qui Wayambo Hiro, toi tu es où? Ah, le médecin est là? Ok, on arrive avec votre mère. Maman Wayambo, Bokechou. Hôpital, je crois, Balvini. Ok, mon âme. Tu vois, boy, Ange, coucher dans la boïté, hein? Ngalu chambre ngezo yoka bien. Iloko mona na te bon njoto ja bien tendeng. Basalinga check up bakotinga ina kata. Basali nini? Check up. Check up amuni. C'est examen général. C'est quoi balumini? Balumini. Examen nyonso bamoni na malade moko. Aza malade. Tension pe batari. Batari nyonso. Bon shukali. Papa balobi check up c'est que basali nyonso. Ma consulté une autre mobile, ma moni maladie de Kati. Dans l'autre cas, moi, Aza maladie, mais dans d'autres oiseaux, Aza maladie. Bien, un chauffeur, non, comme un peu comme ça. Bon, je regarde mon moto. Moto, on remonte la moto. Mon là là. Pour maman qui rit, ça Tika, maman nous a déjà la maladie. Quand on a une maman nous maladie pour nous. Tika ka chauffeur ya bouquin. Embouteillage jama quand même na niveau ni. Na kauka ka. Na kauka. Ah, comment on dit ka? Mais comment on compte benzila kati? Yanj. Chano. Ngala chabo ngambali na yo. Papa, et continue kaka mide. Tellement non. Parce que l'hôpital on kuna babini. Ah, et nous ils en ont moti. Vous savez examen yo. Vous savez examen nyonso. Ba consulter examen nyonso ba sali même malade e bimati. Parce que ya joyo kande nini yo. Sembe mon. Vraiment coucher. Si je malade je renier. Bon y a ta baba mettre chakasni. C'est ça qui a ngo, tu vas te découvrir à partir de l'hôpital. Oui, ok, mais monte. Bah, puis c'est qui se monte pour la carte. Puis c'est qui se dénime ma maladie. Puis c'est qui se dénime on fait ça maladie et mon na te muta yo ka bien. Tu changes hôpital ou tout ça. Hôpital de autre hôpital à Mukiete. Tu les mets dans l'hôpital nyonso ya minene o basala ba diagnostic bien. Ben Bukene ba ngondo mari. Ezala makala kuna likolo côté terrasse. Bon ngondo mari les hôpital Mukiete. Papa tika no muta o ka bien te ya. Nzambe o. Anjibika ko. Okomi wapi yango biso mama za bien te fois na voiture déjà to kende. Chauffeur. Pashengai. Ah, to zela yo sala noki. Alors, macho okomi wapi? Biso mama za bien te sala. Anja za bien te sala noki. Un chauffeur nde yo zo le bané. Yo za wapi? Bon wana mantoni yo zo benga chauffeur. Comment les arnaques? Ah, quand on va commis wapi? Je te paye ça. Azang na restaurant. Si ça on jamba on ya. Papa. On a restaurant. A lui azong. Ya biso bo. Sadi na makaya buna fufa semo. Akati va plus m'embêter. Tembe. Ça alinga. Ya. Tembe sili chaîne moko kaka ikani masolo ya ba théâtre banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV. Moko de frère. Partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Sans concurrent akanga masolo ya ba théâtre ya nzonzing elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision. Osa déjà ya